Chers amis, bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'heure où vous avez Ngai, Nazana Katiakin. C'est bien sûr Ngai. Sandrine a de un moment avec Sandrine, toujours sur RD Congo Info.fr. César Ngadi, Dani Bokombe, la femme du patron, collègue Nanga valable quoi. Voilà donc où ils écoutent émission T. C'est juste quelque chose naïbi que classe banezozonga. Makambu ba vacances aussi là moi ba stress ezo matalisu toyebani donc voilà les amis donc naye awa nazaka na kacha oleka leka na kacha kin na oleka leka na ngai nazokuta na kuta nazomona mona mais la moni lo mo na yebi ke yo nanga to sepela donc je dédie ça na ba maman nyo surtout ya Croydon South United Mothers, je vous love tous donc ba maman biso très spécial ba maman ba okolisa bana bazo bala bazo tanga bana mayele donc voilà je dis un grand bonsoir à maman Brigitte Tambe, maman Chantal à métro, tata moi si Benvinda Binonde, ma maman bien aimée aussi Rifine Agwepa, bisous à toi. Donc voilà les amis, non loba loba mingite et hello to you hein you yebike you. Voilà donc non loba loba mingite naza awa moi surprise pour Nabino, moi surprise vous avez plus surprise pour Nanga donc surprise pour Nabino papa na habité na so na moi mketo na zaye boye mais on a kima déjà na obanga. Bonsoir baninga ba olanda yo partout na mokili donc partout na mokili bazolanda yo yo za na kin na habité na buto ozara boye ozoleka ozoloka ba kopumbwa to zandeni te normalement za boulot bino boza bato ba pandisa boyebi que no ba aro yo etaki ba comédien ambulant existe partout dans le monde quoi na ba kisasa ba mikili boyebi bana poto bayebi biso pe na bakina non to mega un peu ko valoriser on metala etaki bakini ba Congo donc côté au moment valeur na bino ba na penate mais na poko lelo yo pesa ngo valeur pour na bi ko sola kitoko déjà tant aller sikita o mono bo sepela donc déjà Bobby Precious Joseph baby to ba o mono déjà ba sepela pour Charlène yemotan a monio déjà petite sœur propre à sepeli déjà taka caméraman déjà Jonathan azo sepela donc to ba nana na kombo na on a évité so le dévoiler identité na yo to pesa biso ka kombo. Donc nous avons présenté comme on a mis sur Bana Potonio sur Bana Kinito Barolandangai. Étant qu'artiste comédien, je m'appelle le colonel Matungulu Shakira Bangamena Société Menadundio, l'homme le plus recherché par les femmes et les moustiques depuis l'Antiquité jusqu'au Moyen-Âge, l'homme fort qui a mangé 45 piments sans boire de l'eau, les ministres aux affaires inutiles, Makambotali Badala Wese, la construction qui cause mes courses, ce qui papa ça sokola toleno sur les bandes. Malembe. Malembe non qui m'a pas là pour ça c'est quand on a la musala moi sérieux papa parce qu'on a dit qu'il faut ce qui ça mais l'homme inutile à la nini. L'homme le plus recherché par les femmes et des moustiques depuis l'Antiquité jusqu'au Moyen-Âge, l'homme fort qui a mangé 45 pilipiles sans boire de l'eau, les ministres aux affaires inutiles, Makambotali Badala Wesiba, construction qui cause mes courses, ce qui papa ça sur la tournée sur les bandes, Nasa sportif, judoka boxeur, 5e ceinture ngeli na bete dingo na John Cena 3 fois na ndoto mais vis-à-vis na Kim Makapoza à garder ceinture. Tala makamo zo lukata na la vie na ngai kilo basalinga makamba ba beta bien. Na la grand comédien ozo représenter Congo na États-Unis na Londres partout Eddie Kadi. Donc Eddie Kadi femme sera moni ba image à Seki au convaincre ba. En tout cas Eddie Kadi ba gros bisous sur Ozali. Gros bisous. Ba gros bisous. Bambote na yo. Bambote Eddie Kadi ba gros. Eddie Kadi tous allons na Kinko le premier voyage nous à Londres ya tous allons na Kinko le au filmant ba image c'est colonel Matungu toujours. Voilà. Tous me la ko me kola ne bino lola nzela bino bolanda biso peto ya ga mais avec le temps moi c'est déjà la famille donc Eddie Kadi photo sur la makambo vient nga oui le long me fa yo kamakambo yo Serge Alka mon frère à moi faut ba mon makambo ba sepela na sepela sabango message on a zolo baba na poto bana kini bana poto partout bozo la nangana ba États-Unis ba partout en Europe en Angleterre en États-Unis nayebi ke baluba baswahili ba Congo bazakuna nazana message pona bandeko na biso baluba baswahili ba Congo bandeko bana poto na salaki moi petit voyage na kei Mbujimai kananga Mwenedito de Kasai oriental Kasai occidental na sali ba tourner avec une organisation à Serge Kayembe
na komi na Mbujimai bandeko bana poto na ke ko découvrir bana baluba en tout cas baza ko démoriser Congo baza ko réciter les corbeaux les renards en Chiluba banda na botama na yo ka récitation wana les corbeaux les renards en Chiluba et pourtant biso na bekisa c'est tant toujours tant tu dis que non maître corbeau si un ambi perchi tenait en sobec un fromage mais na Mbujimai na ke yo na Chiluba na kamwe babenga mona moluba pena shambui mema tangila mu tableau aleki shambui réciter les corbeaux les renards en Chiluba shambui ya bandi kabundi ni chikololo va mwangila mukata wenda katenta mata kachuka tenta mojubu tumpu mianda kala kunya lelu to tulona ngala binona jovol na yego jovol na kiki sangani kokoma na kubina kisangani akeko yoka les corbeaux les renards en Swahili ba Swahili nyonso bozana diaspora partout boyoka message ba bengi mwana mu Swahili réciter les corbeaux les renards en Swahili bobika bakumba wa Swahili Safiri ave kuya mina kuya toka liboso aleki Safiri sema le corbeau le renard en Swahili Safiri abandi Kibombo bombo ni renard Kibombo na kuya pa una kamate fromage na patia le renard anakulia le renard analewa Meshe Kibombo mie nalewa tuamonana kesho akisanti sana juu ya mapendo bandeko tangu na ina ba Kongo bande kuna yako santira kuna Kikongo babengi mwana mokongo luvuezo leki luvuezo tubilo bete le corbeau le renard a Kikongo luvuezo bandi le corbeau et le renard maître corbeau kuna kusulwanti ntele renard ka kungana fromage monsieur renard bushi kungana ko maître corbeau buka fuetanga fromage mona wa renard buka kulumuka mchatoto pro imeni en tout cas bana poto lisoro musuza aweza kuyenda na kisasa bande ko tuyo kusala constant ezalaki boyebi ka frère Patrice abeta kabiso musique bien je me souviens frère Patrice ko beta concert en plein air wapi na Njili Sainte-Thérèse boyebi concert en plein air qui para ba chegete ba païen ba chrétien ba chege ba yaya tout ba yanke ba yaka concert en plein air zobeta frère Patrice sur le podium yebi ka ba petit na biso ba kuluna ne bazalaka ba système ba ye concert ba linga frère Patrice aboka ba mabanga a dédicacer bango njoka frère Patrice ba musique na ya betaka na ba mabanga italaka ete l'état zobeta concert ba chege bandio milibili yaya taba frère Patrice babunga ba jibe kutu ba wera la boka biso banda ta gindule fia boka biso te taba Patrice amona bolai bola kisamusana nzambe bolai ezana version nini shege moga logota libanga ya Patrice Innocent na podium za uyeba taza uyembela ne nzambe shega logota libanga visa na podium panza drum poa musique kata frère Patrice mituni ongebe toyo munduki ola nkolo boni musique kati boye basinali ya Patrice babike bano bakuluna baya waseke konsere kubeba na minute on a fait Patrice atuni balingi nini yoga faire wana non papa bana bakuluno bayeba bazana besoin mabanga boka bomba dédicace yoga ya Patrice ngebe toyo oyo ezali musique yangia mate oyo ezali BCBGT oyo lingi libanga akende la samba ngebe toyo onkolo bandeko zoka zuzenti dazali wana sepera gite ya Patrice komozo bandeko ya Patrice amoni moya ko sala cho ezata bitika na boka bango wana nzembo nini et avec la joie qui achetait une voiture jamais la paix mabanga siko bandi ya Patrice ngebe nkolo batela ikiri bolai batela ikiri benganzi bana fumi rouge ikiri bulu eke soki binote dayebite ekiri kata bango makiletanga c'est le sang de l'agneau ongebe toyo je dis ta sepera kitembando biso nous allons wana ba terre tenda biso nyonso ba honorable Serge Kayembe biso nous allons wana bandeko fait partie ça moni moyete abino je dis ta bandeko menacer comment je boka bakuluna menacer le gars qui ya partie ça le baranete abimisa téléphone bengi wera bodi ga bengela ya partie ça benga wera po ya okotele. Allo Noël ngema oza wapi foka pele kine wera ya Patrice vina na la samba ngema yaka wanga ya wana Njili nzita zo blage nanga iwera yaka bandeko wera linga bashina yana ete ade mare mutuka
tina njiri ko kita kiti bana njiri bagangi igwe wera kita fast directement pas sur nzita ko koma komela sur nzita po yibi to déranger yana ko koma komela yoko wera nzita ulingi nzambe te nzita chabalia soko boyo kopola nzita soki boko swana to swana biso na biso mais na basala nzambe te non wera oza makambo na yo te wera fasha alanda to nzita boli nzita sikifanga sota nasinya ata yomeki wera gangi abi nzita au ciné de la forêt na olaksa yo leta linga beta deuxième kubo bandeko karama pasoka wutaji wapi likambo ayebite ya kokota oh wera tika ba mi secrétaire ya to beta na yo nanga bandeko wera kama karama pa fuke kamela wera bana ntangu usunani yoga bana ntangu karama pa yoga wera ana fokombo karama pa transporter du pain nizama kamuna oti. Voilà, donc les amis, j'espère que vous sepeli na yebi que ti bozo landa boza o sepela dani boko moza o sepela César ngadi ozaya ko sepela César ngadi le grand journaliste fait nanga olobelaka etino landa yo trop donc numéro nanga peut fait na repesa teme si sinante yo ba esili masolongo vide ezali OK voilà na yebi que Françoise itwa ozota la biso mama bano ozaya o sepela vie na ngai coach obabi coach ibenge kutwa kosa des affaires donc ozaya ko sepela ce qu'on a lingi o improviser pour na omona net ka bien répété bien déjà ce qu'on na masona biso poto net masona no yebi on sola net na maman oyebi na poto hein ba papa moi brutal moi nini mundela lingi bongo te bino moi ko beta moi eso moi ça ka te beta te buso bongo mabe parce que moi système ezala ke sola na ba papa moi conseil moi douceur na ba maman pe moi comportement ndeli po ba sa poto so alongwe ki na bosani ba valeur na biso to comme na so ba sa poto mais to zaka ba maman rappeler na ba sa poto après to kota moi na lisomo pe ya suka pe neza pe na important sola la ba maman ba maman mabala neti ba maman Chantal ba maman Tété papa Yvon sola la ba maman moi conseil. Merci mère Charlène mère Acha plus belle que la Belgique à la couleur d'origine beauté ça forcément et ba maman ya poto en tout cas babi histoire échange raté to bossa na histoire té ndenge ba Congo baloba vutuka vana pambu vidila donc zonga esiko bungeli ko kansete so komika na poto ndokola mundela mesa ko côté la bino o mo mona papa lokola déchet papa so ka meko ba korjo mo mbata non je vais appeler la police non awa bongote ava police ko ya kuto déjà nkuba po ntayoki bino mama poto bo mu ko tomboka trop ba mama bo tomboka te boza la dosement to bibino mama poto boza la trop calme mais kama kama suto mi ko yoka e mo sala so passe bon ko déclarer ba divorce so mo mbali no compte mati yo mo ne compte mati no fona déclarer divorce pour bokabola bien ba bien c'est pas bien ya on a ko sala constant mo ni bino bana poto o bo vivre na poto nega na lobage no mindele na biso zo la différent tout la na ba comportement mindele té les africains on restera toujours des africains non on est des africains faut pas te changer tala net exemple mondele na biso po bino bozo la na makama mindele na biso zo différence à mondele na ba noir c'est par rapport à quoi c'est par rapport à peau mindele ça pembe biso mundu deux par rapport à quoi il y a peau deux par rapport à bakombo mindele na bakombo na biso ya omona différence to ko qualité mindele bazana bakombo na bango po mona différence bien mozo ko adapter bango tout ça différence na tout so yana bakombo mindele ko yoka lokola ba Sylvie Ferland Inès Descavodi Pitin Descovo Jean de Bargoulin Merlin de Patafioli yoka bakombo mindele Eric Descartaboul yaka ce qu'on a Congo au centre que biso na ba congolais tout ça différent na mindele ba congolais tout ça ba kombo na biso o la ça que no oyo congolais surtout ba mongo oyo ko bena Marie Louise Aboku Nzampela wana ba mongo oyo ko to ba luba na baluba munoko ba tendai munoko ba jibe kuno oyo ko bena kabwanda kabeu olongo wana tango oyo ko ta ba yaka nyonso bazana poto bazako la na oyo zalaki sasa ba yaka bazana ba kombo na bango oyo ko ba kombo ba yaka sona kala kitare oyo mna mukinzi bikakala
olongo wana tango oya siko na bakombo ya basakata basakata balokele bambunza kuna pe bazana bakombo bo sentir que no biso na mindele tout ça différent basakata koyoko pena mboyo bokata nyama libinza bokwali Albertini kinza bolungu ana luboroko sika loboko Marie kinza bolungu Marie liza borore taba comment na biso sentir différence yango wana maman ba papa ya poto ma maman poto ba maman faut que toujours soumise mobala za mobala na yo ezete pona ki poto tango za na kina soka beti yo mbato ki na la police te donc on a poto soka mobala beti yo mbata mbango non je vais appeler la police mais c'est la police on me menace non quand c'est tango foutu la ko billet bimselo ba visa ba passeport pour ma poto maman soyez soumise à vos maris vous tous moi je suis là pour vous conseiller je suis avec Charlène Naza kokebisa ba maman bon les qui s'expriment on est na mutote on est des noirs on est des africains on restera toujours des africains na yebi ke tina olo ba boyeve na papi ka bakiriku ha papi ka bakiriku na Rotterdam bazomona ba vena ba Bruno Tsanda ba vena ngatu bozebele ba Socrate wo mo ba Galaxy Club na London ba vena nga chanceler des Zimbabwe hein tata mapasa baleni restaurant Schengen Place bavena ba Socrate womo Pablo Makumbani papa yo aussi ça mabanga batunyo surtout à Londres benga sko na obwakana bon là pas na pesa et dit qu'a dit auto soli pour les dans la besoin on te mettre au compléter kaka là ce qu'on peut na boka webi bana Londres no surtout tani bazala tiens to boka ce qu'on bana Londres o bazala kacha na minute na ngai donc je salue Mirabel je salue Ange Zandu Blondine Katako Teresa da Souza mes glam squad girls les belles filles Gigi Bokole yo déjà nani sous ça bon na ebité bozé belé mbote na bino nyonso tout bon ne toza to comme na biso na suka to soli nyonso to soli conseil ba pour na ba maman po yebi ke ba maman pena nde bango nde base ya société na biso o soli pour na bango pesi conseil siko est-ce que ozoye ba pe que phénomène mo eza na poto ba combattant yebi bango wa ba combattant siko moi conseil moi pour na bango c'est là oyo yebi oyo ka oyo mona pour na bango moi conseil pour na bando na biso ba combattant. Problème de sommeil, de baisse de glycémie ou de fatigue physique, Maxi Bien-être pallie à tous ces désagréments au quotidien. Issu d'un mélange de plantes asiatiques aux vertus reconnues, Maxi Bien-être stimule le système immunitaire et renforce le corps en général en rétablissant le niveau d'énergie, en améliorant le sommeil, en stabilisant la tension et la glycémie, en soulageant l'hémorroïde et la constipation sévère, en renforçant les efforts mentaux et en participant à la bonne forme physique. Anti-rhumatisme, il restaure également le système érectile de l'homme et de la femme. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et du couple. Azo donc azo baté rideau ça polele nazo mona ye bolole mobali o vraiment banda bima ki banda tongo ki ozo dongeni ozo kendwa pesa nambo il fallait le côté il faut te faire faut te faire aussi mis le colo membre aussi membre supérieur faut le colo oh cadeau na mena ki c'est la TV c'est là omono longoli ngakanda c'est là na sepeliko esa ni c'est la TV rotala ki sasa yo compatriote solo yo bangai ngana combattant aux autres biloko ya England aux autres biloko ya France aux autres biloko missionnaire mais combattant solo faut te rappeler déjà mboka obike na sepeli notre compatriote na ilio na sepeli vraiment ngadios na sepela TV kanesili éviter donc mbonga bana kutu ke no mela na yo lisi ke no mela kota yaka to kota mobali na nga yaka merci Sandra, merci Sandra, une opportunité en tout cas bandeko nanga ba combattant na lela bino ya trop
Et là, on a rôle de combattant. En tout cas, mon élite, bagarre, c'est normal. C'est normal, mais ça la paix n'a pas réserve parce que biso tout aux ans pour ça mboka, tous ans souci mboka oyo. Mais de la façon comme ko kene la biso bande ko na biso artiste na ba biso tous ans ba besoin to kene ba poto to komi ko banga. To ça na le côté mais par comme ba bika artiste ko bande ko en tout cas bo doser ba yaya komba bozo sala eza utile pour na ko sauver mboka mais to yeba to doser to lembisa nanu yaya hein to lembisa ba bandule zonga hein bandule zonga ba leader rebelle ba kondi sans blague bazo forcer ba leader rebelle ba kondi so tali ba tentire koti ozo boule o asili makila to ndenge nini pardon na sengeli bango pardon bana poto nyonso entaki na bimi victime na ba comédie nyonso o bokanela aparanga en tout cas bolimbisa bango c'est matungulu nazo sengela bango nzela ba combattant ba ya combattant na bengo ba ya combattant pardon bo doser nabi ke bosomo bilamba cher bolata ngo souté pour sortir ça té on l'a tellement concerné bino moninga kolata ba yoshi ma moto na kendula wera siko ndula zo wera zo betate hein papa ta bino moko hein ba garder wo betondi bilamba bolata ka souté mais bo doser lit wana eza bien bo continuer bongo mais ezala ndenga calme nde to mona kipe moninga na bino yakira ni nani ndeko na mabususu yaki ya kombata to kutana biso nani nani kombo se déplacer donc ayaki pa solo na ba considérer biso mboka atalisi pe Reska Zadi textuellement Reska Zadi azalaki awa na landaki pour biso pe toza ba combattre kin vous comprenez mais eza dossier mo photo même on a ninga malembe bande ko na ngai en tout cas bo dossier kanda e ko biso le moko te ba leader rebelle ba kondi na ngai na kondi parce que na kenda so poto te na kenda poto 4 fois na ndoto na yaka soute pona nini bokoma kokane la biso tina ndoto nazo boya koya en tout cas bo dossier kanda ba ya na ngai ba combattant na lela bino a trop lit on a besoin lité on en tout cas c'est bien pour nous les Congolais hein boki sakande kanda en tout cas je vous aime beaucoup tozaka na maman Sandrine plus belle que la Belgique à la couleur d'origine beauté sans forcément naturellement. OK bon papa moi conseil pour la bana classe pour bana bazonga classe déjà toza septembre yango to koti déjà moi conseil moko ka mukie pour la bana classe eza ya ba o ba kila poto na ba o bazana na Kinshasa après bon to libérer na biso bana classe vous rentrez à classe ne vous faites pas punir non maman pour cela que faut-il que je fasse non il faut que tu te réveilles le matin tu te laves tu prends tes bagages tu allais à l'école en tout cas conseil na bana biso Kinshasa petit eloge rata eloge legi classe na mokilo ezate ba biso ba matungulu ba shakira bopoto ko malelo za classe omona ngape na temi boso ba tnasa la comédie na français parce que natangaka parce que maman nga Victorine Lukomba zoka occasion ko tsanga classe parce que les défunts papa nga ko tsanga classe en tout cas classe c'est ça bien pour la moya ya mona nyonso surtout les filles surtout biso bana mibali nami tala lelo oh kaka bango bozo bana ba Vodacom kaka bango bozo bana ba compagnie et bon yo qui coordonne ba ko web tanga classe lo yengeza na tina moko te chérie ya bien a kolingo tanga yo étudiante a lingo a peso pe valeur so ko étudiante to tanga te so yo mama moko bo tanga na yo te au fani na palais moi na outi classe a le devoir yo suis devoir il a sa voisin ya nani yo ya tala na bibi sikayo yo moko mama obi ko tala zo aveugle ba opesho devoir à mwana obakisi buzoba na kaya mwana kezo zéro pour erreur à maman pour tangate botanga classe ça bien nazo ko encourager ba parents au nyonso bazo ko sabana ba classe en tout cas nazo ko encourager bino bo continuer ko sabana classe ba tanga na ba façon mo bien pe ba continuer biso surtout ministère enseignement en tout cas botala degré mo kezo kende ba maman bazo déclarer ba kaya bana minerval bakonzi boyo leso mawa bakonzi bazala basira bakukasa vubo bakufa boyo leso mawa bokitsa bato bani minerval bokitsa bato scolaire ba minerval mutu ekita bana bazo okazo ya continuer ba classe hein ngayo magana sisi na ba université té mais moi je suis diplômé je suis D6 en pédagogie avec 60%. Donc ba massa chiki za danser totanga c'est bon conseil na pesika bino wango bozo en classe botanga bo continuer ba chiki boko mabatu
Merci beaucoup. Merci pour le conseil. Et là, on a trouvé intéressant, comme on a Shakira, et ça par rapport à Luketu, par rapport à Shakira dans le sens. Shakira, ça par rapport à. Quand on est une grande chanteuse, il y a Latine Wana, Shakira, bon, pour y a Zamutobina, net Baluketu, mais il y a pas Bina. Donc, Shakira, ça par rapport à Imita, Nzembo ya beta. Nasi ko na salango, hein? Na balolango, si on a jar na ngai. Ah, mais tu as eu autant? Oui, kango. C'est lo yo kango, yango za na danse na osima na micro bon. Na sepe. Bana poto tango ba omona ko ba ko seri. Tikana tsango na baniol na ngai. Shakira boyebi bande ko Shakira na hotel na avana bande on a le solo. Bande on a beta qui devait loterie, na beti devait loterie non c'est la visa bima ya Ruchuru. Kota Goma, visa Goma kota Ruchuru. Là où il y a des bonbons, des tanga bino, na teki visa. Na beti deuxième devait loterie, visa bima à Canada. Les jours na koma Canada bande ko na vertige wana na kikuta siko concert en plein air à Shakira. Shakira auto mona na ba clip à l'at ensemble la mini jeep. Faut mona mipenda Shakira au babenga ba Suisse. Hein? Tala ba Suisse. Moi c'est Shakira là. Shakira matilola ba ange ba leli fwenge. Babenga Shakira. Shakira mipende. Shakira. Mais on comment on se là? Mère Sandra. Mais comment on est là on a au spectacle peut on a kini balela ngo fort. Batala ka mutu mo yelongi mwindu metala kwisi pembe. Hein? Le roi la Patrick Bologna. Donc l'honorable Patrick Bologna que je respecte beaucoup. Ako toujours en avant. Yaza mingi na jise kandolo wabi mutambongo amuninga na hote atoleke la mbongo leke na boboto te voilà jise kandolo moninga ya Patrick Bologna. Voilà donc merci vraiment tomoni ngana ozwa siko ba contact bana poto bazwa ba contact batnos to bazwa ba contact na yo et bon autant to solo la na moni masolo visé beta moi trop mikilango mikolo il faut attendre ndoto bandela sokolo tango to solo na edi kadi po azana spectacle na ya munene na septembre à le 27 na Londres on a ça fierté à ba congolais partout dans le monde donc bino to boza un même métier na ye bozo valoriser pe bozo assurer à nakin donc moi bambote kuto so PC belé pesa ra bana poto bana partout dans le monde moi ba contact details na yo comme ça ba contacter yo attends ba fête ah pour ça ba spectacle na ba fête ba tout ça voilà yep ça va moi publicité na PCE mais c'est aussi ici au footing un peu par là pour publicité. Thank you very much mère Sandra. Bana poto bana Kishasa partout bozolanda ngai pour la manifestation ba anniversaire ba fête ba mariage pour na ko contacter ngana ya ko exhiber ko segisabino ne na mesana na ba fête ba anniversaire numéro na ngezaka ka neto barara ya Willy Moucheni donc code amboka quoi 00244 donc ya Willy Moucheni hein ya Willy 00243 ya Willy Moucheni 99 27 53 171 donc ya Willy Moucheni 99 53 et 99 27 53 171 99 27 53 171 voilà numéro na ngai partout bobenga ngai eza la fête eza na Europe beng sanga na kokima na ngate ponete bena sawa nazo postuler na présidence ceux qui vont voter nga na komi président na kokamusa mokili na kozala président liboso to na koma poto na kokima na kotika délégation zongi yango moko na koti ngunda merci. Et voilà les amis, c'était juste pour vous faire rire. Tout le monde va stress ou mouké. En tout cas, merci beaucoup les Tungulu. Nazmoni Kebala Poto Basepeli. Donc j'en profite dans ce moment de dire bonsoir à Dabo 0243 ya Willy Moucheni, Jean-Jacques Moutouale, Binonios, je vous aime beaucoup en tout cas. Richman Ansi le seul et l'unique, Papi Tomba la Vienne Bikaka. Merci, je vous aime beaucoup. Et Claude Maluma, Bambote na yo pe voilà. Donc moi mouké yango toujours découvrir kaka na oleka oh na omona na memela bino. Donc c'était un moment avec Sandrine, également un moment avec Litungulu. Je vous remercie vraiment, j'espère que vous avez pris une émission and to you yebi onazo to you. Thank you for watching. De gros bisous et à très bientôt nulle part ailleurs que sur rdcongoinfo.fr. César Ngadi, Sandrine, Dani Bokombe.
équipe à Makasi, je salue Grady, à la RD Congo Info Nakin, merci na caméraman Nangai, à Poko Alelo, Jonathan, merci na assistante Nangai, assistante à Mayele, Charlène, petite sœur propre. Donc je vous salue tous, à très très bientôt. Bye bye.